libota na nzambe mbote na bino topamboli bino lelo na kombo na Yesu Kristo ndenge tozwi grâce lisusu ya kolamuka bana na nzambe bozali kolanda biso bipai na bamboka na bisika na masanga na ba province pe na moni nzambe asali biso grâce bandeko bazali na hôpital o bazali na ba prison basepelaki makasi na pamboli bino nyonso lokola na kombo na Yesu Kristo ndenge tobandaki ba exhortation na biso mikolo nyonso banda tobandaki mpona koloba na ntina na makambo ya maladi oyo ezali kotungisa mboka pe na système ya confinement oyo bapays ebele ezali kokoba kaka lelo tozongi lisusu na kolendisa bana na nzambe na tango oyo ya monene oyo tozali kotungisa mabutu pe moi na kati na koyeba te tokokende wapi tokosuka wapi nazali vraiment kotala ndenge bakonzi ya mokili bazali konyokwama lokola président ya France par exemple akende tina États-Unis koluka kosala recherche nani akozala docteur akoko ya kosilisa fléau kotambola partout et lelo basali na nzambe ebele bavandi kimia bazali koloba comme tel te miso ya bato ekomi kozala tourne pa ya bascientifique nzoka nde ifale na ngonga oyo miso na bato ezali pa ya basali na nzambe na pensé à 2 Chroniques 20:20 esiko nzambe alobaki kangama na nzambe akoafermir yo donc akolakisa yo nzela nino kotambola kangama na basaleli na ye okoreusir réussite eza na maboko ya basali na nzambe apesaki révélation boni nzambe alakisi biso makambo ekoya na mokili boni akoki kozanga mpe koloba makambo oyo ndenge bakoki kosala mpo bato bazwa kimia yango moni na ngonga oyo mateya na biso ezali beaucoup plus centré na ntina na makambo ya kondima na molimo ya kondima na pensée to na makanisi ya koyeba kondima soki kondima ya malamu te bomoi na yo ekozala na ntina te omoni ekipe oyo ya monene ya Peniel bazali kosala mosala dans l'ombre nde tolobaka les zéros dans l'ombre bazali kobunda kosepumone butu mpe moi équipe ya reportage oyo ekamami na papa Alain Kinkela bandeko Yann Mad et les autres soki bazali kobundana ezali mpo te bilili to mateya na biso ekoma ntina bandako na bino bisika bino bosali soki basali na nzambe bazali koakompagne ngai lelo ndenge bazali wana papa Sami okomona lisusu Alain Mbedi okomona papa Richard Kibaluku okozwa lelo papa Pasteur Romain ezali juste pour te continuer main dans main main dans la main plutôt mpona kobunda koluka solution na mabondeli na makambo kilikili elongo na coordination générale na secrétariat na bango ya Peniel Mobimba oyo bazali awa ozwa papa Ada ozwa papa Jacques Nkata ozwa papa Prosper na annonce mpo bango bato batali makambo annonce nyonso donc bilombe mibali mpe basi oyo toza na bango lelo bazali kosala corps moko mobile mpo te malendisi na biso esunga penelienne mpe penelienne esunga mama mpe papa esunga ndeko mwasi mpe mobali esika ozali na distance ndenge nalobaki mikolo elekaki kuna gardez votre calme l'éternel combattra pour vous et lelo nazali kolinga koteya bino rapidement na mwa thème moke oyo elobi où est votre foi wapi kondima na bino où est votre foi wapi kondima na bino ndenge pasteur Sami alobi kondima na bino ezali wapi puisque lelo oyo mokili eningani na makambo ya kofuta bandako monde entier bato baza kotungisa bakolo ndako bakomi kosilika bato mpe bakofuta babi leta alobaki bokanga motema bozela 2 mois oyo baza na bandako na bango baza na kimia me kolia kotambola misala bato baza koyeba te tozokende wapi ngai pasteur na nzela même bashege oyo balandaka biso bakolanda preso na suka papa tokomi wapi tozokende wapi papa tokolia nini papa tokozonga ndenge nini mokili ekomi kopusana moke na kati na déclin na yango mais ce n'est pas encore la fin oyo ezali kaka ebandeli naza kozongela wana
bato batunaki mituna na bango mikolo eleki awa na émission oyo elekaki na korépondre bino na émission moko baquestion na bino ezalaki kitoko bandeko na boyi te na sepeli na korépondre bino na mikolo oyo mais eloko bosengeli koyeba na ngonga oyo esengeli kolakisa kondima na biso kondima toyekola na baeglise na mateya epai ya bapapa ya molimo kondima toyekoli ntango tozali kokola biso moko na kati na bapasi na bandako mpe na bafamille na biso kondima oyo tozalaka na yango en tant que mokristo moto ayamba yesu lokola mpe mokonzi mpe mobikisi il faut na ngonga oyo frère et sœur papa na nga mpe mama ndeko mobali bato bamona kondima na yo oyo soki tomoni yango te en tout cas tokomona nde tokokweya okozala lokola eloko ya pamba mpo kondima ya ntango ya lelo yango nde kosimba yo ekovandisa yo ekolendisa yo mpe ekosala ete mikolo na yo ya mokili oyo ozalaka na souci te ozalaka na baregret te ozalaka na bapense erroné te ozalaka na badistraction te ozwa mvutuma te me ozala moto na esengo puisque sans kondima bato mingi bakokomona nzambe te sans kondima okoka kosala makambo ya minene oprojecta na esprit na yo te sans kondima foi na yo ezali nul bato mpe bakomona impact te foyer na yo vie na yo couple na bino fiançaille na bino programme na yo ya vie baprojet na yo ekose réaliser te mpo eloko nyonso oyo nani tomoni na miso te me oyo tobi ke elobi ekosalema mpe tokomona yango esalema esengeli ozala na kondima mpo te kondima ezali kozala na kondima na makambo oyo nani omoni na miso te me oyebi ke ekokokisama to ekosalema mpe komona yango réellement ekosalema mpo bible bi si tu crois tu verras soki ozala bondimi okomona yango moni lelo na tanga rapidement na bapaster oyo tozali awa mwa texte moko ya moke otala ndenge maître na biso Jésus Christ de Nazareth oyo tobengi l'étoile brillante du matin Adonai Shama Jésus Christ ye moko abandaki kokamwa kotuna bato soki kondima na yango ezali wapi bongo ngai paster lelo na ntango oyo na bamaladi na banzala na bablocage na bafreinage tobalisi na makambo tozalaki nango liboso na makambo toya nango lelo na makambo toya nango lobi na oyo satan aza kobundisa biso na bafamille na biso baloi établi bacoutume tradition toza komona tozali condamné d'une part consolé de l'autre soki kondima te tokosuka wapi totanga nani Luc 8 à partir du verset 22 natanga na ndeko moko toyoka eloko nini soki bakochange moto bango moka automatiquement oyo yesu alobi Luc chapitre 8 du 22e verset jusqu'au 25e. Un jour, Jésus monta dans une barque avec ses disciples. Il leur dit, passons de l'autre côté du lac. Et ils partirent. Pendant qu'il naviguait, Jésus s'endormit. Un tourbillon fondit sur les lacs. La barque se remplissait d'eau. Et il était en péril. Ils s'approchèrent et les réveillaient en disant, Maître, nous périssons. S'étant réveillé, il menaça les vents et les flots qui s'apaisèrent. Et le calme revint. Puis il leur dit, où est votre foi? Où est votre foi? Où est votre foi? Saisi de frayeur et d'étonnement, ils se dirent les uns aux autres, quel est donc celui-ci qui commande même au vent et à l'eau, et à qui ils obéissent? Alléluia. Amen. Chaque année, chaque mois, chaque année,
puisque ça na tango moko il faut muto longwa na ngambo ozalaki okoma na ngambo mosusu. Mais lelo tozali koloba na contexte ya où est votre foi. Balobi mukolo moko Yesu azalaki kotambola na bayekoli na ye ba mati na kati na bwatu ba uti na ngambo mosusu tango bazalaki na Capernaum na la Tibériade na mer ya Kinneret na fleuve ya Genezareth oyo tobengaka beaucoup plus Tibériade. Tango baza kosala ba promenade na bango ba uta kote na ngambo mosusu ba salaki makambo ebele kuna et Jésus tellement azalaki un peu fatigué azwi bayekoli na ye abi tokatisa na ngambo mosusu tolongwa na ngambo oyo toti kosala misala na biso tokota na ngambo mosusu mpo tokende kopema likanisi ya bato na mokili soki Yesu abi tokatisa na ngambo mosusu ezali mpo Yesu akendeka kopema. Or que maître akoza na pensé te ke akende kopema mpo ayebi bato na ye ngambo nyonso akozala bakozalaka na besoin na ye mosala na ye esilaka te. Lokola Jésus azalaki na bolembu moke abi na pema mwa moke nalala na kati na bwatu mpo na kopemisa nzoto en attendant que bayekoli baza kokatisa kotambolisa bwatu malembe mpo barejoindre ngambo mosusu. Mais tala likambo ekomaki mpo toyebake na mokili oyo soki olingi kokanga mwa miso moke olala Satana akobundisa kolandela yo. Soki ozali moto oyo oza na ba projet minene, oza na ba pensée minene, oza na vision minene, ozali na ba programme kitoko na mokili, oza moto ko la papa mbate. Pour exemple mettre à tel service ko pema kaka moke, ba monaki eloko nini komela kiba. Tango Yesu apemi mo moke akangi miso asala ko aza ko la na boîte. Mo pepe moko ya monene ya makasi oyo même apôtre Pierre atambola na Tibériade mbula na mbula pécheur ya antiquité a umela na mosala na ye atika kokuta makambo boité mo pepe moko à tel point que na minute bandi otondisa même boîte bandi kotonda baza ko boka mai boîte Jésus azaka kopema alors batali babi non soki to tiki boye to vandi kaka boye to kokufa il faut to la musa moto oyo to yebeli na caché ya mobikisi to yebeli na kombo ya lobiko to yebeli na kombo ya solution to yebeli na kombo ya donc de tolba homme solution un Dieu pourvoyeur oya koko changer ba circonstance pe ba situation batwana babandi ko bela ba yeko babandi ko bela maître oza komona tete oningi to kufa na mbala kata lokola maître na biso ata pemi ata azali wapi mongongo ya mwana na moto ekotaka ye na ndenge ya solo elandaka ye na kati na solo yango moni frère na kati na mokilo ndenge tozali ba difficulté ozala yango na mikolo kokanga monoko te babe église ezali te yo mpe na ndako mpe okangi maboko ovandi olobi église ezali te na kosambela lisusu te tala ntango ya kitoko yango ya kosambela tango ya kitoko yango kotombola mongongo yango kolela epai na nzambe na foi na kati na chambre koti na chambre na yo oza kolela kobondela lere baninga babima libanda yo kota zwa discipline na yo une heure du temps avec Jésus-Christ semaine otokoti moi nyonso peniel nde commence mpe mobali mpe moto aza kolanda nga na mokili mobimba naza koinsister beaucoup plus na bano baza libanda ya mboka po bino nde bozolanda biso mwa mingi par rapport na ndenge facilité ya makambo so ba réseau ezali ya réseaux sociaux epesaka zwa une heure du temps avec Jésus la période mona peni ozolanda ngai soki mpe okutana bandeko na yo loba semaine oyo tokoti banda lelo mercredi ti tokoma mercredi mosusu tozali na une heure du temps avec le Seigneur, une heure du temps avec le Maître, une heure du temps avec Jésus. Donc okokangama ozwi à genoux na yo 30 minutes louange adoration, 30 minutes mozo yembaka kokumisa nzambe et 30 minutes bandi ko bondela ye intercession ko bondela en faveur baninga, en faveur ya mboka, en faveur ya bandeko, en faveur ya eloko nyonso pe otie requête no epai na nzambe. Nga nazo couvrir 3 heures du temps chaque jour jusqu'à la mercredi pour na bino. Une heure du temps pour na ba malade ba orphelin ba nyonso banini, une heure du temps pour na bandeko église à Peniel nyonso mélanger à monde ba kinano ba alina ba koya, une heure du temps pour na pays pe monde. Oyo nzambe apesi biso pour te tala lelo ba français ba obimisa likanisi ke basunga mokili mobima ba mbongo oyo tozwaka ba nyongo. Eza ba initiation a bien, il faut to sambela pe pour na bato wana pour te bazali bato oyo tozana bango univers moko, planète moko. Alors Jésus-Christ lokola azalaki kolala alamuki na mbala moko. Tango alamuki
atali mai, amoni mopepe, a menacé mopepe. Tais-toi! Mopepe kitimba la moko. Ba ye kolo bazala ki wana babandi kolenga. Jésus a télémi atali bango na bilongi atali. Abi où est votre foi? Wapi kondima na bino? C'est-à-dire lelo ta problème ezo yela yo lelo. Lelo ta lelo problème ba maladie ezo comme la biso. Lelo ba pasi kaka na kati ba maladie ba situation. Donc on peut savoir un exemple moko maman moko akei kobota. Ndeko na biso moko ya église ga réveil. Akene kobota. Tango akomi kuna makambo ebaluki. Makile ezali te esika akene na hôpital moyen ezali te akomi presque mourant. Mobani abandi kolela abenga numéro passer eleki tanto abengi oyo na za musika abenga oyo olero désert na osala ndenge nini. Mais moi na moi sur na tama vandi na za na kati ya pasi na ye akanisi liloba moko passer Jean-Paul oyo azote ya bina lobaka na ye tango azaki na zemi na ye ezaki na 4 mois. Abaki na ye makambo na kobota na zo mona za bitumba mais kobungisa kondima te. Mukolo komona bitumba to pas biso to bondela nzambe akosala mais soki ekomeli par hasard ke bitumba ya satana elandi yo tina mukolo kobotama kobungisa kondima na yo te miracle nzambe ezali po Jésus akotia miso na ye na bomoi na yo par rapport na misala na yo kitoko Yesu akopambola mpe akokamwisa yo. Mama bandi ko raisonner maloba wana abi papa alobaki na ifona za kondima atandika zobunda mobali afungoli munoko tanga moni mwasa azosala kwa azokende papa na kufie papa bandi ko le ba docteur ba bengani mobali azangi kondima ndenge lelo soki ngala zalaka mokolana na tuna yo papa wapi kondima na yo mungo munene ofungoli mukolela mwana mobali kolela ya tata mobimba. Mais moi, c'est avant de quitter la passe, je crois au Dieu de Jean-Paul Mancon. Je crois à l'alliance faite par le passé Jean-Paul Mancon. Je crois en Jésus-Christ de Nazareth. Et Saint-Esprit, il a ange armé à peigner le groupe Sunganga Lelo. Quelques minutes après, à mon apparition à passé Jean-Paul, Aya Singa Vitelema, aussi aux yeux Kobota Makamono ici. Na minute mouke, Baga moi na bimi. Il y a un peu plus de Jean-Paul Mancon, il a un peu de Alléluia. La maman avait la foi. Il y a un moment où malgré Covid-19, malgré maladie au yoka, attendez aux hommes à Batuazo, sur un gros bazota na mokili, yozala na kondima. Moi, je peine de dire que Makambo est talioté. De commencer mon bali Makambo, et autres, il y a un mot pour te reposer à un côté. Histoire te repose à un côté. Mais te recommes sa réalité d'abord, moi, n'a bisoté. Pour biso, tu as un condiment. Tu as dit que il faut battre un abisso où est votre foi. Pour tout ça, j'ai un condiment. Tu as tout un texte, il y a moi, mon bali rapidement, ce qui est une minute, il y a des sous mon canal à Jean rapidement. Ce qui Jean 5. Ce qui ne doit pas la awa, total à l'issue du cambo oyo, comme la qui ndeko oyo. Nazotanga la combo na Jésus Christ. Jean chapitre 5, du premier verset, notamment Mambango Ebele, pour comprendre, bateau va comprendre Bayoka. Après cela, il y eut une fête de Juifs. Et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte de Brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda, qui a 5 portiques. Sous ces portiques était couché un grand nombre de malades, des aveugles, des boités, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri. Quelle que fut sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher, et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, c'est jeté dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais,
Un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus. Prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri. Il prit son lit et marcha. C'était un jour de sabbat. Les Juifs disent donc à celui qui avait été guéri, c'est le sabbat. Il n'était pas permis d'emporter ton lit. Il a répondu, celui qui m'a guéri m'a dit, prends ton lit et marche. Il lui demandait, qui est l'homme qui t'a dit, prends ton lit et marche. Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était. Car Jésus avait disparu de la foule qui était ensevelie. Depuis, Jésus le trouva dans le temple et lui dit, voici, tu as été guéri, ne pêche plus. De peur qu'il t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. C'est pourquoi les Juifs poursuivaient Jésus, parce qu'il faisait ces choses le jour du sabbat. Alléluia. Où est ta foi? Alors, batali sibiso lisolo ya mwana mobali mosusu asala kimbula tukumisa tuna mwambe azali na libwa azali ko tambola te avanda na kati ya maladi na ye na ndenge ya kosakana te makolo na ye ezali vraiment kobeba pasi ya ndenge wana 38 ans moto azalaka malade. Mais maladie na ye malgré kovanda na ye avandaki kaka penepene na elingomba na mboka Jérusalem na piscine ya esika azali kovanda na Bethesda. Mais eloko nini oyo etungisi ngai mpo naloba mpo te ngonga na ngai epusani. Mwana mobali wana ntango Jésus aza na posa koya kobikisa ye aye mpe akomi liboso na ye Yesu atuni ye olingi obika mayele na ye banda ekangama esuka kaka te moto azwa ye abwaka ye na mai mpo abika. Pour lelo bato ebele na vie baza kolinga makambo nyonso ekosalema malamu moto asalela ye malamu basalela ye me kondima na ye moko azali na yango te. Bato ebele lelo baza na culture soki aza koluka eloko moko to guérison to lipambole epa na Nzambe paster kaka asambela mpo na ye baza na Nzambe kaka basambela mpo na ye malgré yo moko ndenge ozali wana soki odevelope kondima na yo Nzambe akokamwisa kaka na ndenge yo ozali wana kondima na ezali important na kati na bomoi na yo. Mais mwana mobali wana akangami kaka na makanisi naza na moto te oyo akokamata ngai mpo abwaka ngai na mai. Mais tandis que mpona bayekoli ntango bazalaki na Jésus bamoni ke pasi ezali bango babengelaki mpo babi ke toza na lycée kwa awa bayebi ke moto azali lycée kwa ye nde azali solution. Mais mwana mobali wana malgré Jésus aye liboso na azali koyeba te ke ezali moto aza na solution nde problème toza nango na mokili. Et c'est maman yo ozali moto na kati ya baproblème ezokomela yo bapasi na hôpital na prison na boloko na bisika nyonso ozali oza koyeba ke Jésus déjà azali wana tanto azali kati na yo obelela ye mpo tatia ya maboko asala mpe kondima na ye bikisa yo oubien ozali lokola paralytique oyo malgré baye kobikisa ye me atikali kaka na makanisi naza na moto te oyo akokamata ngai mpo abwaka ngai na kati na mai. Pour n'importe quoi, soki Angela aye koningisa mai moto alibosa kokwela na mai abiki. Mais lelo toza na époque Jésus 100% Jésus maître pe Nzambe ceux qui croient na ye makambo ya kitoko makambo ya sika lobiko ya solo eye na bomoi na yo ye moko yesu atieli maboko mpo Jésus aza na posa bana na Nzambe bazala na kati na kolela te bazala na kati na bapasi te yango moni malgré situation ya maladie ekozala na bamboka na bino toza bandeko ebele lelo bazala na bamatanga na poto partout mpo bandeko na bango babeli bazwi maladi mpe bakufi me bamisu bakomi kobanga baza kobenga nga na batelefone papa biso kote na biso ya 4 deja bazwi eso tokei bato bazozonga te nalingi koyebisa oke ezala na kondima où est ta foi où est votre foi yo na bana na yo bozala na kondima toza na famille lisusu ya papa Luisha baza na témoignage ya moneka na kati ya maladi oyo nabi ke baza kolanda nga banto baza kolanda ngai témoignage kitoko na France toza na bafamille ebele oyo bazwi miracle na kati na makambo oyo esengeli bolakisa kondima na bino epai na nkolo Yesu Nzambe mosusu azali te il y a que Jésus Christ de Nazareth soki otie kondima na yo akobikisa yo
à côté les m'a pas menacé likama eloko nyonso oyo ye po ebundisa yo oyo koya po ekoisa yo oyo ba papa oyo ba mama bato baloba makambo mabe bato baloba makambo ya Satan bato baloba boye bamvutuma bacomplication à vie. Il y a que Jésus ce qui au telemi au beleli kombo na ye au tomboli mongongo na yo. Jésus-Christ de Nazareth akobikisa yo. Jésus-Christ de Nazareth akolobela yo. Jésus-Christ de Nazareth akokangola yo. Yango moni papa na biso azalaki na kati na maladie na asali 38 ans abana kondimane moko kobikisa ete Jésus ye moko ayeti na esika oyo azalaki po abikisa ye. Nani koyebi so pe soki otie lika na okaka epai na Yesu Yesu soki amoni ke ozali na impossibilité moko lokola elika no ezali epai na ye oza na confiance na ye ozali na esprit ya oyo naza koloba lelo ya kondima ya solo Yesu akoya ye moko inde to akotinda basaleli na ye bakoya ti esika yo ozali bakosunga yo na kombo na Yesu wana okozwa bikamwa na vi na yo kotika vi na ye sombre te kotika bomoi na yo ebeba kaka boye te kobwaka Yesu te kotika Yesu mosika te na bomoi na yo. Loin de Dieu c'est la mort mais près de Dieu c'est la vie. Il faut que benga Yesu pemene na bomoi na yo. Na pokwa na lelo ndenge toza kosenga na bana na Nzambe bo bakisa kondima na période oyo po mikolo zo ekomi plus difficile kolie ekoma na problème kolala ekoma na problème bakonda ko bakotombuka bato ebele bakosilika kande kozala na bi tokomi na mwasi ko ya ba divorce tokomi na ba mwa ya incompréhension tokomi na ba mwa ya ba distraction tokomi na ba mwa oyo kindumba ekoma makasi na mboka bato bakoma koluka tokomi na mwa oyo ba maladie ebele ekomi ekobanda kotambola même ba maladie vénérienne. Pourquoi pas passer par le temps de l'angulu bakomi koluka biloko ya kolia esika koluka ezali te et puis tokomi na temps escroquerie tant o moto azoluka moya escroquer moto azokosa ngo bonnement ke Nzambe banini pourquoi pas ezali neliko pas ezalaka makambo ekoma kebele tokomi na mwa oyo même na bakonzi bakomi siko na trouble oyo kaka ya bout portant bana na présidence de la République tina ba parti politique ti koleka na bato ya droit ya jurisme makambo ezokoma na mikolo ezoya okondima te tokomi na période oyo Satan ye moko diable na bandoki bakoevre na puissance le mois de mai eza mort esprit satanique diabolique démoniaque akoevre et tozobakisa nombre ya bamort en dehors malade ya covid-19 bamort ezoya na bamaladie mosusu basouci ekomi eboma bato incompréhension kokota na bafamille na bafoyer na bacamaraderie oyo ndima te barelation ebele eyobeba ekokufa. Pourquoi bato azosupporter biso badifficulté te mais esengeli na biso totia kondima na biso bo bazali ya Nzambe botia kondima epai na Yesu bo baza kosala bafere na baninga bozala mayele po ekomi ntan ekoesikoke moninga asa zwi deja mbongo abombeli moninga po ye asalela nani ba oyo bazosala na société exactement bazokanga mbongo eza nango babombaki me azoyebisa bato kaka mpo na malade oyo moko ebi situation afuta baninga te me ye azotonga bandako azosala makambo na ye ekomi temps ya motema mabe bato bakomanifeste motema mabe na ndenge mosusu bandeko na ngai bana basi mpe bamama mpe bapapa bana mibali zala na nerf solide na période oyo kotika Satan arenye te kotika moto mpe asimba elongi to suki ya miso na yo te tokomi na temps il faut ozala clair omona clair obondela ozwa 1 heure du temps avec Jésus chaque jour po makambo oyo ekomela yo te eleka likolo na yo manifeste kondima na yo lakisa confiance no ozalaka nayo epa na Nzambe kotika Yesu ata moke te avant olala sambela ntango olamuki pesa ye merci mopepe oyo ekokomela bino te ndenge nalobaki maladi nyonso ezalaki liboso enterre nga na bino aza kobengana na demantere na chasse yango na kombo na Yesu oyo ezalaki na libumu na yo bamiome bakiste baintervention chirurgicale bato baza koyoka problème mpasi ya hernie ebandi kozongela bango bato babanda koyoka soki mino banini naza kosenga Jésus atelema ye moko ndenge atelema mokolo na ebale ya Tibériade amenase maladi na yo wana kimi ekota na kati na bomoi na yo akoza kondima oyo ozali nango eloko moko ekokomela biso te kaka Yesu Kristo akorenie likolo na biso na telemisi ekulusu ya Yesu Kristo ndenge akende kokufa mpo na biso liboso na bino yango nalingi nasambela mpo na biso
moto nyonso azali a lisusu esika ozwami kanga maboko na ope kisa moto nani naza koyebisa nkolo Yesu a menacé problème oyo ezali capital et oyo ezalaka distraction problème ezalaka lokola ekomi lokola matériel mpona konyokola ezala pauvreté ezala blocage ezala freinage ezala problème ya mbongo ezala souffrance ezala sécheresse nakomi komenace yango tata esika ovandi na kiti na bokonzi miso na ye mona batata bamama bafrère basœur oyo bazali kopanza bavideo bisika nyonso bamama na ngai bandeko basi mpe baoyo nyonso bapenene mpe penelienne mpe bandeko oyo nyonso baza kosoutenir biso ezala na moyen nyonso ya babondeli ezala na biloko na bango ezala na bakredi na bango ezala na bandimi na bofrande na bango bisika bazali nasengi nkolo Yesu otelema yo moko omenase moto nyonso esprit nyonso eloko nyonso oyo ekoki koya koluka kodistraire kokombattre bango kobouge vi na bango ekwea na kombo na Yesu babiesprit wana etika bomoi na bango eke na bisika bikauki na kombo na Yesu Kristo puissance ya délivrance puissance ya guérison elata nzoto na bandeko bazali mosika na mboka bapaya oyo baza kolanda na ngonga oyo mwasi mpe mobali mpe en couple mpe en famille babikisama esika bamama mpe mbariete bazali na Canada esika bandeko nyonso basali front na bango nzambe na Israel na beleli kombo na yo ya monene esika ser mboma nkoni na Joseline bazali nkolo Yesu obikisa milimo na bango okangola moko na moko moto na moto akota na kati ya destiné na ye mwana moko ya mwasi mpe ya mobali akota na kati na vision terrestre na ye eloko moko elupe to erate te na ye kosenga bazala baintouchable invisible inébranlable na kombo na Yesu Kristo mpe na transmettre vie balongwa na ngambo ya baproblème bakota na ngambo ya réussite nasengi kondima na bango emona na saa na miso mpe nkolo Yesu akamisa bango na kombo na Yesu Kristo biso nyonso lisanga moko tolobi merci Seigneur Jésus-Christ.